site nini ko Kongo elengi kofiba bonbon. Grace Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi mpo na Grace. Steven LG. Bato bafingaki mingi mpo na Grace la sexy. Sans kitoko. Mama e. Mama ya kotalela sexy. Dimitri Balodore ya kotalela sexy. Alejango ya kotalela sexy. Héritier Scrame ya komonela sexy. Bien avancé, ça Wenda, wenda, wenda. Mama ya kotalela sexy. Eh, chérie ya kotalela sexy. Eh, badugu ya kotalela sexy. Martin Kapika. Tracy Pro, la main magique. La famille Bizi. Ah, bonjour nos fidèles téléspectateurs, bienvenue sur votre émission L'invite par là. C'est une émission présentée toujours par votre simple servante Gloria Olangi, une américaine perdue au Congo. Oui, allez-y, vous avez compris, là je suis. Mais avant de vous présenter, là je suis de parler. Pourquoi je suis là? Je dis merci d'abord à Janice Tanchunga pour tout mon Manita Sita, mon Ninga Yarex Poluku. Merci au grand frère chéri Didier Kabongo. On va suivre d'abord la pub de Messie Adams, Adams, Adamo. Messie Adams, Adamo, on se retrouve juste après. Cet élément va faire plaisir. Il y a Guillaume, c'est parti. On se retrouve juste après. Agence ya moko oyo elongoli bana kini complexe ya car keba na kimbambala surtout yo musicien otambola na kimbambala te keba milinga ekosopa yo solola na Adams business avec Adamo Kumbo motuka ekolonga Dubai okoma Kinshasa neti na film okomprendre te. Notre service est basé sur le fret maritime et aérien. Nous faisons des arrangements pour visa Dubaï, visa 2 semaines, visa 1 mois, visa 2 mois. C'est disponible ici à Adams Agency. Par exemple, vous avez besoin de commander une histoire à Dubaï et nous, nous sommes là pour permettre à ce que les gens qui sont à Kinshasa, qui n'ont pas la possibilité de voyager, de venir acheter des histoires de Dubaï mais sans pour autant voyager. Nous organisons le groupage des conteneurs, des conteneurs de 40 pieds, il y a des conteneurs de 20 pieds. Avantage ya biso na bango eza ke osombi motuka na Dubaï, oza na possibilité ya kotia biloko na yo mosusu na kati ya motuka, okoya kofuta le même prix, ofutaka mbongo na yo ya motuka, autant de lignes okangi na motuka, yango nde ofuta biso. Sans complexe, olingi jeep, olingi mon bébé, olingi ata train, tolongola ngo Dubaï okoya ti Congo. Je vous invite à venir à l'agence Adams Business. Nous faisons des visas à 130 $ seulement. 3 jours, vous avez votre visa. Et il y a un service d'accueil à partir de l'aéroport de Dubaï. Il y a une voiture qui vient vous chercher et vous déposer à l'hôtel. Et nous allons vous encadrer pendant votre processus d'achat à Dubaï. Vous pouvez nous contacter. Adams Business. Rapidité, différence et confiance. Oui, c'était l'élément de Messie Adams, Adams Adamo, agence Dubaï, agence de Nyonso, Nyonso de Messie Adamo. Il est à Dubaï, il m'a travaillé na Congo Elengi, de grâce à Mbizi leader. Gloria Olangi, il est à Kinshasa, province, capitale, ville de République démocratique du Congo, signifie Kinshasa, na commune ya Kasavubu, na kati ya la Zambla. Playa, ambassade de la paix, kermesse de les bandits, vous voyez qu'elle se vide. Nous sommes le mardi, le jour répétition en couloir. Je suis venu voir des artistes, musiciens de Wenge, de Werrason, excusez-moi, Wenge Musique à maison, mais après avoir conseil à Grand Hôtel, après avoir être na Matadi, après avoir kobeta pe na, na, na Fiki, na, na boîte, na Esakibino. Aujourd'hui, nous allons on va commencer d'abord par parler avec le chef Papi Kakol, Papi Kakol, c'est bon, il y a machine, il y a Papi Kakol. Tout cela, nous concert les Kakindengeni, point de vue naïe, on va interviewer quelques musiciens, on va interviewer quelques talako, pourquoi pas aussi membres de Kota Awa. Tomata, tout cela, Papi Kakol, Mika, si vraiment vous êtes prête avec, vous êtes prêt avec moi. Gloria Olangi, une américaine perdue au Congo, Tokoro Mata, a eu éléments, ça ira bien à Papi qui vous, vous, pourquoi pas Loris la congolaise, hein. Dans la Zamba plaisir, les mamans robo, et quand on s'allait mater, eh, ngana matami ka bongo landanga, te matana, na micro bo pemo wapi, ngana mata bongo landanga. Gloria Olangi, une américaine perdue au Congo, on s'est retrouvé likolo ngomba et sika igwa katara fumbo. C'est parti. Oh, c'était nini? Oh, c'était nini ko? Congo elengi kofiba bonbon. Grace Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi pona Grace. Oh, c'était nini? Oh, site nini ko Kongo elengi kofiba bonbon Grace mbisi la sexy bato balobaki mingi mpo na Grace. Allez-y comprendre naloba na bino ke je reçois pour vous d'abord sebondo ya machine ya papi kakol babi ya moto abetaka machine ya maison mère. Bonjour ya papi. Ouais, bonjour, bonjour, bonjour. Boni. Ouais, ça va, ça va. Nzambe kaka moto azobatela biso. Ya papi, soki toyokoluka lelo eza par rapport ya concert oyo elekaki événement 2015, papa chéri na Igwe podium moko, tant que mère, esalaki yo ndenge nini? Ouais, en tout cas, d'abord, il faut remercier nos big boss, le roi de la forêt, parce que la grâce na ye, tozozwa ba opportunité oyo ya komona le mosusu ke lelo bazala podium moko na papa chéri Binadamu. Donc ebele bato bazela yango, bazela événement yango, bazwa yango te. Mais événement 2015 etikali comme histoire moko, etikali histoire pene, etikali na Congo quoi. Oyo ke bakanga date wana déjà, ekochanzaka te mpe ezongamaka te. Donc na remercier big boss le roi de la forêt, na remercier mpe lisusu ye moko papa chéri na ndenge mpena apesa son air ya koya na inter na 3 jours wana. Donc c'est ça quoi, eza mpo na ngai na kobenga yango eza mpena événement 2015. En tout cas, Nzambe asali biso, asali grâce ke bato mibale wana bakutana. Donc c'est ça. Et papi, événement 2015, bato baza kozela bamona yango na stade de Martyr, billet grave, basponsor ya minene, bato bazelango bamoni kaka moto moko boye, concert 20 $, moni te net kaka événement ozalaki na grave te, net bazozela yango ba 15 ans passé. Non, omoni, le roi de la forêt, l'heure autaka Inde, l'heure azwaka bachoc ya maboko, banini, accident tosalaka wana, oyebi ke tobetaka inter, tobandaka yango na 100 $, 200 $. Donc place mosusu ezalaki ya 200 $, place mosusu ya 100 $. Wana ezalaki événement, bato bazalaki na souci, bazalaki mpe bamonaki ke leader na bango balingaka mingi, leader na biso, leader ya solo, azosala monene na kati ya Congo, azwaki choc. Omoni bato bafuta billet wana ya 100 $ na 200 $. Mais au événement oyo 2015, aboya kotia yango prix ya likolo parce que alingaki tout le monde aza na facilité ya kosomba billet ya kotala événement wana. Équipe baboss te, équipe nani te, atiaki mpena mpona peuple nyonso, ozo comprendre, parce que le roi de la forêt aza na bacatégorie ya bapeuple, donc ya se, ya likolo, ya niveau baboss, ya baniveau banini. Donc omoni atiaki 20 $ wana mpona mutu to aza occasion ya komona événement. Eza te mpona kobanga prix, non, non, non. Yango asisi otiaki yango 300 $, ezalaka plein à craquer. Mais atiaki 20 wana mpona peuple oyo mosusu wana bazalaka na cité, bazwa mpe occasion ya kotala yango. Donc c'est ça. Peuple ozalaka cité, oui, peuple mosusu na niveau ya 20 $, te mosusu na besoin ya 1000 francs, ya 2000. Ah? Peuple mosusu na besoin ya concert ya 1000 francs, ya 2000. Oui, biso tozalaki mpona bato ya niveau ya 20 $, bo bana 20 $, bakala ba 1000 francs, 2000 francs. Non, oyo bana bana 1000 francs, ya 2000 francs, nayebi ke ele bamonaki déjà publicité ezoleka. Eza na bato mosusu basalaka ekonzo, omona aokangisa 1000 francs na ye, 1000 francs na ye, 2000 francs, ndeke olobi wana ti ekoka 20 $, ti jour wana mpe ekoki aya futi billet na ye, mais ayoka 300 $, ozo comprendre. Donc yango le roi de la forêt atiaki 20 $, ya teka mpona même jour wana, ezalaki mpena mpona publicité eleka déjà. Motu mosusu azwaka 1000 francs, okangisa 1000 francs na ye, 1000 francs na ye, ti ekoka 20 $, aya futi billet na ye. Donc c'est ça. Après wana, alliance ya maison mère na Renaissance, Vita très fâché, ya papi. Non, Vita kosilika te, wana bokoseli. Bemno na ngambu na bango, bozalaki bato ya Vita, maison mère miko kozwa maison mère eza décoré na couleur mpe ya Vita, kozwa biso noir, vert wana, mais lelo okoki mama, oui, orange, biso na bango tokabwana. Non, omoni, le roi de la forêt aza moto ya bato to Vita baza équipe na biso tolingaka mingi na Congo. Imana mpe eza wana, Bilima eza wana, Mazembe eza na Lubumbashi, Sanga Balende eza na Mbujimai, ozo comprendre. Donc baza bajoueur na biso ya Congo. Lelo Renaissance ebimi, bon, nayebi ke le roi de la forêt to asala bacadeau ya babis na baéquipe nyonso misato. Asala na Vita, asala na Imana, asala mpe na Bilima, donc na trois équipes wana. Mais Renaissance, l'heure ekobima, Amonaki cadeau ya kopesa bango te, parce que Renaissance basala système moko ya kotia tono boye, bato baya kobwaka mbongo na kati. Donc ye aza motu ya bato tu. Yango amonaki eloko cadeau nini akopesa bango te. Tobeti concert, bazwi mbongo wana na compte na bango, batia yango. Mais kala mingi te awa, vite eutaki tournée moko awa kala mingi te, babimaki troisième, babimaki troisième. Tobetela bango na nini, na parking inter. Tobetela bango na parking inter. Donc elakisaka ke baéquipe wana nyonso baza baéquipe na biso ya Congo. Léopard mpe soki eganye na si bomona, tobetela a na nini, na Triomphal a, tobetela bango le bayaki na coupe. Donc baéquipe wana tout baza baéquipe ya Congo. Biso tout baministère tosoutenir baéquipe wana. Donc mutu na mutu na motema nde moko ayebi ke nakomisaka équipe oyo, nakomisaka équipe oyo. Mais ya boye mpena toyebi ke biso tosoutenaka toujours baéquipe tout ya Congo. Vita, yo ozwi ka couleur ya Vita, bongo orange kuna ozwi te. Zwa mika vraiment, zwa to na kati ya la zamba play. Comprendre, orange mpe eza kuna. Donc ndenge elakisaka ke biso tu toabata Vita, toabata ya Renaissance, toabata Imana, toabata Bilima. Donc bango tu ba bajoueur ya biso ya Congo. Mais mutu na mutu na kati na ye ayebi ke ngai nalingaka na ngai nalia lipa, mosu abi alingaka nde amela mai, mosu abi te ngai amela mai te, ngai amela bière. Donc le roi de la forêt, ye aza manga kotela. Sikoyo bato tu wana baza bato na ye, bato tu équipe wana nyonso beza équipe na ye. Yango mona apesalaki cadeau na Renaissance, apesaki bango concert wana. C'est pas grave, eza mpona ko elingi eloba te ke tokomi bato ya Renaissance. Non, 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 eza ke ye alingi bato tu bazala, bakendaka toujours liboso. Oyo aza na idée na bien, aye appuyer idée na ye. Donc c'est ça. Après Renaissance ya Papi, Matadi trois fois, quatre, combien sont quatre fois? Ouais, quatre fois. Pourquoi? Comme nini affaire ba concert ebele ebele bongo maison? Mais on dirait bomi omibanga, bomobimisa misa, bayebaka ya Papa asalaka toujours, bayebaka Ferrara aza, bayebaka Arkela ku aza toujours, bayebaka Nicodème aza. Non, ezalaki ke tondo ozela album na biso ebima, mpo nde tondo kobeta bacontrat mosusu. Le roi de la forêt ndo boya, mpo tondo ozongelaka banzembo ya kala. Sikoyo ando ozela album ebima, comme ça album ekota fanatique, bacontrat ana bacontrat wana, bacontrat ebele to wana, bacontrat ebele. Sikoyo na minute oyo tokomo libérer, libérer, libérer. Sikoyo bacontrat kobeta, beta, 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 beta bandulu wana. Tota kobeta trois fois na Matadi. Bana Matadi batonda biso te. Gouverneur azongisa biso, tobeta na stade plein à craquer, plein à craquer. Nayebi biso. Donc opesi mbambo aboyi, ndula elekaki kitoko, makambo tout normal, goût, ça va. Ça va ndenge ezalaka maison mère ya kala to ça va ya sika ya baarkeli, ya banicodème? Ça va nini otuni nga na? Ça va kasi ndobi, ça va concert, ça va na ndenge ya maison mère ya kala, ya batade, ya balebogar, ya bahéritier oto ça va ya baarkeli, ya banicodème, ya baego sente? Non, ça va na ndenge ya le roi de la forêt, ouais, parce que mouvement ezalaka ya le roi de la forêt. So batuni, baloba maison mais bamona mbala moko directement le roi de la forêt. Donc c'est ça. Donc topesa temps na temps, topesa temps na bato tu bazoya na orchestre, oyo akoya kokota na orchestre. Donc opesi ye temps. Pourquoi yo kotiaka baarkeli, otiaka banicodème? Oyo babibenga, tobenga ba bama ya sika, bamiso baye na flashing ete ezwi ezwi. Ouais, problème ete baye na banzembo na bango mpe ya bien, makambo na bango mpe ya bien, tozobeta toujours bandule. Donc je eza kaka le roi de la forêt aza devant, ye moto azokumba masolo, ye nde montere, ye nde makambo tu quoi, c'est ça. Nde monter le roi de la forêt. Après Matadi, ba Congo central, après kuna Fikine, après Fikine toki susango ya Angola, trop de contrat na maison mère. Toza na concert na Angola. Angola na okuta, tobana na Lubumbashi. Lubumbashi, tosolongwe Lubumbashi, tobeta na Fespam. Après, na Brazzaville. Na Brazzaville, après Fespam toniati Angola. Angola le tozonga Kenya. Kenya le tozonga, toke Zambie. Donc bacontrat eza ebele. Le tozonga, tovandi mwa moke, tovandi mwa moke. Si tout va bien, nde ka Nzambe apesaka nguya na bu le roi de la forêt, tozwa sur trophée ya bloc cadena, tokoniata mpe États-Unis vite fait. Kuna babetaka bino te? Kuna bakomata balaka te? Te, kuna mboka wana bato wana bayalaka te. Baa bato na biso, baa bandeko na biso, baa bandeko na biso. Donc idée na bango, toyebi ke Un jour baodose yango, baobwaka yango na se, tozongela biso baconcert na biso comme dab nde ezalaka, babandeko na biso. Ya Papi, toyebaka, tozongana na yo moko ya Papi, toyebaka kala to omisaka nzembo oyo ya libala oyo ezalaka référence. Tomona nzembo moko ya kano, mais c'est comme si na album oyo ya Papi otie decha mobimba monzero, ozokipe bana no ya mibale, obotisi ya sika te mpo mwana kala déjà akoli, ma mibale ondire ozobeta bango vraiment kara, tomona te. Non, eza kara te, eza ke banzembo yango wana bato bakonsome yango, bato bakoyoka yango. Donc kofokisaka nature te. Soki ozofokise nature ya mabe, nzembo ezokota ya nzembo bino mwa moto akodeklare kote moko. Liboso ebimaka mbamo pa toyebi mamo kiteme kiteve. Malembe malembe, après lere yango nde obeta, bato ebetaka mpe. Teyaka mbala moko ya to nde nzela teyaka mbala malembe. Nayebisi yo, basafari malembe, donc Ote bato bazalaka na clip baza te, yango nzembo nde omona ndenge babibisia baza te, ya mamoto baza te, mama na Shilo aza te, yango ozomona ndenge osala clip to ndenge ya Non, baclip eza nango, ezoleka, mais toza nde na motu moko azoleka mpona kofinisaka balare na mpona kokase baclip ya bamusicien. Na ballon ndeni kotanga nkombo na ye, napesa chance wana jamais, naobanda te, naopesa chance yango te. Ya Papi, yo mpo ozalaka na contrat na Maison Mère? Oh, contrat, tout le monde a signé un contrat. Contrat vraiment ya kokoma, vraiment ya lettre? Tout le monde a signé un contrat. Toyebi mpo soki olingo olongwa lo okoma lettre. Komemanga na makambo ya polémique. Polémique te, natunika mpo tooleka mbala moko, natuni kaka. Tunanga nini? Komemanga na makambo ya polémique te, mpo na nga nalaka pembeni na le roi de la forêt, nazalaka na esprit ya kolonga te, mpe nazalaka na ida kolonga te. Donc nawumeli déjà 18 ans, c'est beaucoup. Te, kolonga mosusu ezala ndenge abi olongo bino, akomi papa, nabota mpe bana na ngai. Vemere Jo ti lelo ako azalaka papa, azalaka pembeni na ve Josa Vemeri Jo. Ouais, papa te, papa. Bon, musique eza te, musique ezalaki mokolo te. Balongwa, bakolaki bakini kester. Eza rare. Yo kovandaka 30 te na 25, ozalaka na nsima. Mpo ani te, biso toya bainstrumentiste. Instrumentiste, il faut pas koenvier bato. Titi napela yango ma chanteur. Asuki wapi? Aza vie na nga kuna, apesi kotia na makambo te, kotia na makambo. Toyebi ke kombo so etangamaka, kombo, kombo fo etangamaka, kolingaka te kombo elimwa na miso ya bato to na mato ya bato, c'est pas normal. Biso bakombo ya lifuna ya motu mosusu, Nzambe alinga motu wana azala na motu, à travers ya motu nde azala bien, ozo comprendre. Donc nga naza nanga pembe na le roi de la forêt, navandi na nga na kwanga mpe monani te, tovandi. Donc il faut pas kozalaka mbangu mbangu na vie, c'est pas normal. Nga aza na nga, navandi na nga, naumeli 3. Combien d'années? 18 ans yango. 18 ans, mwana pa akoli, aboti mpe. Donc 18 ans dans 18 ans yango. Donc makambo ya bien, nananga pembe na le roi de la forêt. Et voilà, il y a Papi, 18 ans à la maison, mais aza toujours pembeni, il y a Igo, le roi de la forêt. Nous sommes arrivés à notre rubrique, il y a invitation moko. Il y a Papi, émission, il y a rubrique à liboso, l'invité parle, mais comment mi balé? Oza le roi, le bébé, moi, on a Chilo, bébé Chilo. Anniversaire, na na Béatrice, salle mo ya kano ya munene. Invitation eza moko, ve Igo, Igo azalaki na poto. Sege mignon pe, oyo master toyo azalaki pe libanda. Baye nzela mo oyebaki te, baye briske tika na invitation kaka moko, batie Igwe, batie Sege, babopesaka motu moko ka invitation etikaki kaka moko. Soki invitation te, azala nani akota te, opesa nani? Na comprendre question na yo te. Rubrique ya biso, émission to invitation. Déjà nde eza wana, donc okocompare, omoni teke. Eza invitation kaka moko te, faut répondre kaka na invitation. Mpona lakisa na question na yo, eza déjà ekende mopanzi, mpo akocompare déjà Igwe na masa na ngai camarade, totikala camarade, mais boss aza toujours boss, nakotisa boss. Totika Sege ya fête te. Naoyebisi masa azonga ndako mpena parce oh, ya lokola arrête fête achille. Ya lokola nga naye nzela moko na président na biso Binadam Sege, otala sikoyo ka invitation eza moko. D'abord président na nga akokota na invitation te, so eza na fête ya Shilo, donc président aza na eza na salle, batie bapolice. Non, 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 so eza na salle, donc président akoya na invitation, ye lere oya, baofungola déjà porte, à partir azokita deya na omoko, à partir azo Kita na car, bazofungola déjà porte. Donc boss ya aye otala travailleur neti so na niveau bafungola porte, ye kutu moto akozwa courage ya kotuna invitation te. Naseki po naseki Igo Senta loba. Igo Senta répondra bien. Atune vie Igo na Jean Goubal abi apesa vie Igo invitation, mais ye moko ozwa Jean Goubal na porte. Te, bongo te, jamais. Bapesaka mokonzi invitation, bapesaka mokonzi fete eyali po yaza boss déjà. Le akokita na car, porte esani pra, bafungo deya porte wana. E le roi de la forêt, fungola porte, fungola baporte, efungwami. Nana ozwa droit o lakisa invitation o na okota te, pesa na invitation. Non, sikoyo sege soki aye, baotuna invitation wapi? Invitation non, a invitation na ngango. Donc naopesa sege invitation, mais le roi de la forêt ya lokwa ye mokolo fete, bafete à travers na ye, ozo comprendre? Voilà. Et papi, trop sage, il a bien répondu. Et papi, un mot à dire, comme vraiment na souka, vraiment, avant comme on a rubrique, l'invité prend la place de présentateur, mot à dire, na bana poto. Oh, balingaka yo, batunaka mpe babi okoyaka date omo déjà Rex déjà Kazadi na kati ya mabele, c'est que bientôt là ya papi na kati ya France, na kati ya Londres, na kati ya Bela, na kati ya Bruxelles. Naka na mauvais souvenir, naka na mauvais souvenir, naka na mauvais souvenir. Nani to ya nini? Te, ya bandeko na biso bacombattant nde basalaka nga na Paris. Nazalaka victime. Ouais, nazalaka na mauvais souvenir wana. Bikaliwa, Nzambe asalanga grâce ya Nzambe oyo ya biso ya baorphelin, atikaka nga te, asalanga grâce, nabimaka mobimba. Mais baa bafrère na biso lelo so bakotisa neti moto lokola nga na mabele bo perte nga ezalaka ya biso na Congo. Un grand batteur moko boye babomaka ye mpona makambo moko boye. Donc nalingaka mpena na mokolo ake Paris, makambo wana efesila nga komba na ngai. Je préfère nabeta na nga bakota ba États-Unis kuna. États-Unis nde nakendaka na nga tout le temps, heure nyonso. So donc tokei na boss na ngai, tokei beti tour, tomoni baexaucé, tomoni bagladi, mwa tozongi na biso. Bafrère na nga mosusu baza kuna, baza ebele ebele kuna. Donc 20 mwangani, 20 mwangani mpena yali kuna. Nazomona expecta, eh? Expecta azali kuna. Nazomona Pati Samu, namona Fabrice Samu, nazomona ye moko nani, Chiko Fere azali kuna. Nazomona bato baza mo ebele. Nazomona Pichu Mbongo, Pichu Mbongo ayali wana na États-Unis. Te, nakende na elo, namona te. Donc bamasa na nga baza ebele kuna, naomonamona bango. Naomona mpe na Paris, nazomona na bano na Belgique, naomona ye moko Dodi Mukamba, masa na ngai mpena Dodi Mukamba, Dodi Mukamba Kambale, Dodi Mukamba Simba Belgique na maboko. Naomona bana na ngai baza na Ketia na Palia, baza na Belgique. Nazomona na nini, naomona Patou Dembo, nazomona awa mpe na Paris wana. Naomona Trésor Onema, nazomona Patou Kapangala, nazomona Mama Kinwa, ma Claudine Kinwa, nazomona Christian Kinwa, nazomona Tambwe Kinwa, nazomona Blanche Kinwa, nazomona les sampes de Père Noël. Donc bato basimbaka mpena kakole, nazomona bango. Alain Boyika tambosa Paris, aza déjà na Paris. Patou Kapangala, nazomona kuna na Panama. Bato bazomona ebele na Kina. Nazomona ye Lucien Kofo, nazomona Lambert Osango, nazomona Ebi Attaque, mwa bato baza ebele. Donc nalingaka bino trop. Nazomona la voix du fleuve, Serge, la voix du fleuve. Donc bato baza ebele, nalingaka bino trop. Ebi Attaque, le seigneur de la terre, Blaise Boutelese, Emaki Ndoki, mokonzi ya kitambo, Ndosha Modogo, mokonzi ya bapine quoi. Donc bana Kin, bolandaka émission oyo. Bana Paris, bolandaka émission. Bana Belgique, bolandaka émission oyo. Eza émission na biso ya kitoko quoi. Kala mingi te bomonaka mpe biso. Et voilà, allez-y comprendre, il y a Papi, hein. Nous Nous sommes arrivés à notre rubrique L'invité prend la place de présentateur Sia Papi Azaki Gloria Olangi, une américaine perdue au Congo, hein? Une américaine perdue au Congo, Gloria Olangi. Papi, question de lingo tout nanga somo toyamba na plateau. Aussi ma micro. Soki ezalaki moto oyambaki nga Gloria Olangi, une américaine perdue au Congo. Babi ozalaka mpe le roi américain, ozalaka bamunda bato kuna. Sikoyo nga azalaka nanga américaine perdue au Congo. Babopose nga question moko, osimbi micro. Yo obetaka no na nsima, mais lelo osimba micro. Question olingi opose nga moko kaka. Osimba. Non, nasimba. Question na nga natuna o pourquoi bomemaka polémique na makambo oyo? Est-ce que bato soni na memi polémique? Na memi normal. Orépondre ngai te. Question natuni oso pour la deuxième fois. Na bandeli yango susu. Pourquoi bomemaka polémique na bafanatique na biso bamonaka bamakambo? Bana to banda TV ya musique ezalaka na polémique. Wenge epanzaka na polémique, tomona ba Zacle polémique, tomona ba Serge Kembe polémique, tomona ba problème ki polémique, toki musique na biso tambolaka ya bien polémique. Jour kutu ya concert à Grand Hôtel, papa chéri na problème ala aganga na lati catalogue kindoki ayaka polémique. Merci beaucoup. Et voilà, c'était la Gloria Olangi avec Ya Papi Kakol Sebondo ya machine. Je dis merci à tout le monde. Hein. Je suis là encore avec quelques musiciens. Merci à Gianni Sita Tchunga Mputu Mote Manita Sita Moninga ya Rax Poluku. Eh, on a ba prêtre ya Sous na Suède, je vais directement Didier Kabongo. Merci à Loris, la Congolaise, maman Loris. Merci à Guillaume. Mon compte pourquoi pas China Mbenza, grand frère, on est à Chamé. Merci à toi, Papi Kivuvu. Merci à Trésor Ngiama na Paris. Wana, je vais directement Trésor Ngiama. Je suis avec quelques artistes, hein, invité à Indi e indi e indi e indi toza na kati ya bureau ya Congo Elengi masolo eza ndeni vedi toza na biso ba sponsor tozosalaka publicité mpo na sponsor na biso babi derrière Grâce Mbizi Congo Elengi qui est derrière, qui est derrière Congo Elengi, qui est derrière Grâce Mbizi. Sasa omoni masolo yango vedi ba maître Maurice mpe bakoti yango, ba Eric Mande mpe bakoti masolo yango, balobi boss de boss Mwami Rajabu vedi Congo Congo Elengi mobima na Paris tozosala promotion balobi Mwami Caps. Donc nayebisi bino ba Congolais, nayebisi bino Congolais de Congolais, nayebisi bino Kenya mpe elamuki na masolo yango, bakenya mpe baye mabe. Donc toza na mama na agence ya danger oyo okumba na Jaguar te, nano mata no Jaguar te, oyoka yango kaka na sango oyo kasi Mbizi la sekisa kuna odi te te etali oyoka kaka na sango. Na minute oyo Mwami Caps Limited ya Mwami Rajabu, tous les Congolais oza na besoin kumba kara danger. Agence Assure Mwami Caps balobi Jaguar ezali Beclair ezali odi tete ezali hélicoptère ezali avion ezali ba BMW ezali Range ezali on doit okuta wana na Mwami Caps. Oyo site nini? Kongo Elengi. Oyo site nini ko? Kongo Elengi. Kongo Elengi kofiba bonbon. Grâce Mbizi la sexy. Bato balobaki mingi mpona Grâce. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpona Grâce la sexy. Sans kitoko. Mama e. Mama ya kotale la sexy. Dimitri Balodore ya kotale la sexy. Ale Django ya kotale la sexy. Héritier Scrame ya